pierres pourront les faire à votre place. Alors si les pierres les fait à notre place, est-ce que nous allons gagner? Est-ce que nous allons bénéficier alors que nous avons été créés à son image? Très bien. Si quand on attend la question, Florence, c'est vraiment un très bon et beau cours. Disons, même le thème que vous avez développé, c'est vraiment crucial parce que je pense que dans la vie, tout est vision. Vous avez mentionné de Moïse. Moïse a une spécifique mission. Vous avez mentionné de Noé. Noé a eu une spécifique mission. David a une spécifique mission. Moïse a une spécifique mission. Pendant tous ces cours vous a-t-il aidé à découvrir, comme tous ces gens-là, ce cours vous a-t-il aidé à découvrir aussi quelle est la spécifique mission que Dieu peut vous avoir appelé pour accomplir? Merci beaucoup. Pour ne pas perdre le temps, on va commencer avec une maman. Après une maman, un papa. Une maman encore, un papa. Et aussi, quand on commence à une personne, quand il termine, on prend pause même de 5 minutes pour respirer. Et puis on prend une autre personne. Alléluia. Amen. Pour ne pas tarder, nous allons commencer. Dès que nous allons citer les noms, soyez calmes, soyez posés, et puis vous allez passer. C'est ici où vous allez vous asseoir. Cette table vous appartient. Ce n'est pas ma table à moi. Merci beaucoup. Nous commençons directement avec la première personne. C'est une personne. Avec Maman Florence. Elle va passer, elle va nous parler de son sujet, de son thème. Et puis, nous allons suivre ce que Dieu a prévu et ce que nous allons comprendre aujourd'hui. Que Dieu vous bénisse. Shalom, peuple de Dieu. Shalom. Ngai kombo na Maman Florence Wabu. Wabu ezali kombo ya mobali na ngai. Nazali marié. Naza na bana. Naza servant de l'Éternel. Na Malembe Apostolic Ministries. Yango nde esengo na ngai parce que Malembe Apostolic Ministry nde esali école biblique oyo. Cours na biso ezali accomplir une vision. Mais avant na banda cours na biso na koluka na loba nano moke pona nini kosala théologie. Théologie ezali malamu mingi vraiment. Eza malamu. Liloba na Nzambe eza lokola téléphone. Au moins tant que sombaka téléphone na ville ou bien na magasin. Téléphone wana ezala na kati ya carton. Téléphone wana ezala biloko nyonso na kati. Okomona ba pile ba charger biloko nyonso wana ezala na kati. Kasi batu mingi tobosanaka eloko moko ezala na kati batu babosanaka yango mingi. Catalogue wana batu mingi, notice wana batu mingi babosanaka yango. Parce que soko sombi téléphone wana oyibi kosalela yango te. Parce que catalogue wana soko tangi nyoko mona ndenge kosalela téléphone wana. Soko saleli téléphone wana mabe. Dire oyo basalaki pona téléphone wana ekosala te. Okobebisa téléphone wana. Siko notice wana ezande école biblique. Batumi balobaka ke bakoki kotanga te. Batanga pona nini? OK. Soko sali école biblique.
ekopesa ekosalisa yo po kabola liloba na Nzambe. Mutu soka sali théologie aza différent na mutu asali théologie te, parce que okoyeba ko gérer, okoyeba ko teya, okoyeba ko kamba, ozala complexe te, parce que oyebi déjà otangaki déjà. Na bandi moke nazalaki nango yango wana tokota nanu na cour na biso ezali accomplir une vision. Cour na biso tozomona ba mo oyo esengeli to expliquer pour que tokoka ko comprendre cour na biso malamu. Eza na accomplir eza nini? Accomplir ezali faire un travail jusqu'au bout. Donc, il faut ça la musala ba pesio tina suka. Ou bien, au koloba, faire une tâche jusqu'au bout. Ou bien réaliser un projet. Zakaka, pour définir, accomplir. Si quand tu connais sous, pour définir vision. Vision, batomi to yebi déjà mon vision to yoka to mona muso azoloba wana eza vision na ngai wana penze eza ya ngai vision na ngai ba muso to yoka kaka ndenge batu balobaka ba muso yebaka yango penza te soki lakisaka nini. Vision eza ba définition moi ebele, mais to koluka ko pesa yango mi bale to misatu po to meka ko comprendre eloko babengi vision. Donc, la définition de la vision. Vision, c'est l'action de voir, de représenter en esprit ce que l'on pense. Ah. Et là, ici, au moni eloko na makanisi na yo, maintenant nous sali en côté. Okoki kopesa exemple. Ah, ngai na kotonga ndako na ngai, mekozala na étage. Nano sali te, eza na makanisi na yo. Nano sali yango te. Kasi pona cour na biso tokoloba boye. Vision, c'est l'image claire de ce que veut voir un leader dans son peuple ou ce qu'il veut le voir faire. Ah, ezali image. Ezali image oyo leader azomona yango clair na makanisi na ye. Pe alingi ba oyo bakola soit ba oyo baza na ye, ba oyo balingi balanga ye, bakoka kosala. Soit pe tokoloba vision ezali posa oyo Nzambe atia na mutu po akokokisa ana mokili. Soit vision ezali plan to volonté na Nzambe awa na mokili. Ba définition ezali bien koloba pe ezali makanisi oyo yelaka mutu olingaka kuma na niveau moko boye. Eza ba définition bele eza eloko Nzambe atiaka na kati ya mutu po bokasi na Nzambe ko komimonisa. Wana eza ba définition ka topesi o etali vision. Batu mingi lelo bayebaka vision na bango te. Yango zomona bazokota na ba conflit, bazokota na bilanda landa. Parce que bayebi vision na bango malamu te. Pona mutu mususu akoloba vision na ngai ezali pona na bande église. Pona mutu mususu akoloba vision na ngai ezali po na sala ministère. Pona mutu mususu akoloba ngai vision na ngai ezali pona na sala ba formation biblique be ba école biblique be ba croisade bongo na bongo kaka. Donc ba plan nyonso ya Nzambe oye bongi sami po esalema awa na mokili tokoki kobenga yango pe vision. Tokoki kopesa exemple na Bible. Vision ya Noé ezalaki po atonga masuwa. Ya Moïse ezalaki po a délivrer bana Israël na bowumbu na Egypte. Vision ya Gédéon ezalaki po a délivrer bana Israël na maboko ya ba Mandianite. Vision ya Samson ezalaki po a délivrer
bana Israël maboko ba Philistin. Vision pe ya David, ba te belé ba zwa ba vision na Bible. Nzambe apesa ki bango ba vision. Vision ya David ezalaki po aboma Goliath. Ya Néhi ezalaki po atonga mur ya Jérusalem. Donc Nzambe akopesa mutu vision tanga moni batu na ye bazali kobela. Nzambe akopesa mutu vision po ete akobondela po na ye po mutu akobika. Soit Nzambe akomona ke bana na ye baza na connaissance te. Akopesa pe mutu vision po akoka koteya bana na Nzambe. Donc kaka likambo bo esalemaka. Po mutu azwa vision za kani likambo bo esalemaka. Okomona miso ya mutu efungwami, matoi eyoki, ni alamuki po yeba nini Nzambe azotinda ye po akoka kosala. Nzambe apesaka biso vision na banzele ebele ye moko apona. Nzambe akopesa mutu vision po Nzambe kaka nde mutu azali capable ya kopesa mutu vision. Siko ba vision wana apesaka ngo na bandenge ebele, na bandenge ebele. Namoni mutu na mutu asi a comprendre eloko tobengi vision. Sikoyo tomituna ndenge toza awa. Vision na yo eza nini? Awa na mokili awa, vision na yo eza nini? Koya na yo awa, vision na yo eza nini? Place batu bazwaka ba problème, soit place eko kozala batu baza na boyokani eza te. Nzambe apesaka pe mutu vision po ete mutu wana akende komema bolingo esika wana. Donc vision ezaka kate mutu atonga église. Te ezako volonté ya Nzambe ekokisama. Ezala kaka teke te foka kaka kotonga kosala église te. Ezapo na bongo te. Okomona batu mususu asalaka akendaka église te. Mais soka yoka église wana bazotonga ubi bazoluka parcelle ya kosomba azwi mbongo na ye apesi. Wana pesa vision, ça la vision. Même bala mususu toyebaka te, ba mususu tangu nangu nano ekoki te. Mukolo Nzamba kolinga siko atelema siko pesa eswa. Donc abanda déjà kosala bandaka la, asalaka déjà. Asalaka parce que soko akenda ke église te, mais soko yoka likambo Nzambe, mbongo na ye apesi. Wana pesa vision. Vision yo se ganga te. Vision yo se tiaka makelele te. Vision yo se lobaka te. Batu nyonso nde toza na ba vision. Mbala mususu oyebite. Mbala mususu oyebite. Mais toza na vision. Toza na vision. Pour na biso eza munene vraiment. Pour na biso ya vision eza munene. Na bandi to comprendre vision ce que eza eloko nini. Siko to kende na deuxième partie. Siko to lobela lolenge Nzamba apesaka mutu vision. Nzamba apesaka mutu vision na lolenge ebele. Nzambe azana banzele ebele apeselaka mutu vision, mais biso batu toyebaka te. Biso toyebaka tolenge ni Nzamba apeselaka vision. Biso vision 1. Nzamba apesa mutu vision na voix audible. Elakisi batu musu bazalaka vandi. Azoyoka neti mutu azolobele na matoi. Azolobela ye. Azoyoka ndenge mutu wana azolobele na matoi. Azoyoka neti mutu azolobele na matoi. Ezape lolenge Nzamba lobelaka na batu. Ezape lisusu na nzela ya prophétie. Donc bakoki kobikola yo. Babikoli yo, baprofetize yo et pas prophète. Ezape lolenge Nzamba apeselaka mutu vision. Ezape na lolenge ya Nzamba apeselaka mutu vision. Mutu akoki kotanga Bible. Tango atangi Bible, ayoki parole de Dieu, ayoki posa ya kosalela Nzambe. Ayoki posa ya kosalela Nzambe loko songolo pakala. Ezape lolenge Nzambe apeselaka mutu vision. Tozape na lolenge Nzambe apeselaka vision na nzela ya songe. Donc mutu akoki kolala aloti ale. Nzambe alakisi ye makambo. Ezape lolenge Nzambe apeselaka vision. Ezape na nzela ya rêve. Donc rêve mutu alali te avandi ndenge ngana avandi boye, mais
azomona pe biloko mususu eza pe na nzela ya prédication muta kozala pe azoteya boye azoteya tango azoteya yo tango ozoyoka parole de Dieu oyoki pe posa ya kosalela Nzambe pe lisusu Nzambe apesaka pe lisusu vision na circonstance likambo boye koyi kosalema wana okomona Nzambe alamusi pe mutu apesi mutu vision po akoka komema solution na likambo esalemi place wana pe lolenge oyo bato bazulaka ba vision balolenge eza ebele oyo bato bazulaka vision kasi biso toyebaka te toyebaka kete na prophétie nde kaka mutu akoki kozwa vision te mutu akoki kozwa kaka vision soki baprophétise ye oyo eza bongo te lolenge nyonso totangi oyo eza lolenge Nzambe apeselaka mutu vision bato lelo bakoma kaka oh vision na ngai atricher vision na ngai oh isa vision na ngai te bokoki na bino kozala pe ba vision moko na mutu mais esaleli ekeseni mutu na mutu azosala lolenge Nzambe ayebisaki ya sala bokoki kokokana te boza différent bokoki kokokana te mokolo moko te parce que mutu mususu soki aza na don ya guérison ye asalaka ndenge nini akoya kaka bondeli mutu esili mais mutu mususu akosala ndenge nini il faut nano asambela pona mai asambeli pona mai après ayebisi mutu wana akende kosukola okomona mutu wana ki kosukola okomona pe mutu pe abiki ba vision kokanaka te donc ba vision ekoki kokokana te mutu oyo Nzambe apesi vision akoki kobanga te akoki kozonga sima te donc soki Nzambe apesi vision yo kobanga te yo tala kaka vision na yo parce que bato mingi bazwa ba vision batiaka kobanga babangaka komona risque te soki Nzambe apesi yo vision soki vision na yo oza nango na maboko bato ebele bayaka mpona kodécourager yo kasi yo ntango Nzambe apesi yo vision mona yango lokola eza fardeau Nzambe apesi yo donc soki nano matérialiser yango te mona yango lokola fardeau kati na yo oza mal à l'aise wana ezalaki lolenge Nzambe apeselaka bato vision siko tokende na point ou bien sujet na biso oyo tozolobela les obstacles à la vision. Obstacle eza nini? Obstacle eza mikakatano. Obstacle à la vision ezali mikakatano oyo mutu oyo yelaka mutu oyo azui vision. Mikakatano oyo mutu akutanaka nango tango mutu azui vision. 1. La peur de commencer. Ezalaka soki mutu azui vision moyina yelaka ye kobanga. Okomona akobanda ko raisonner mingi. Akobanda koluba minga na kosala ndenge nini? Na kosuka wapi? Nasala ba problème mingi. Nasala kate. Tala ba situation nazo mene. Sikoyo vision o na kobandi bato bakoseka ngai. Na kosala longe nini? Wana eza moyini nda yela ko makanisi mingi ya ko raisonner ya ko bangisa yo. Poko bakosala te. Kasi yeba te tangu Nzambe apesi yo vision, yeba te akopesi yo pe provision. Nzambe tangu apesi yo vision esengi no ondima yango. Koboya yango te. Banda yango na station nyonso yo ko banda na yango. Nzambe wana kozala na yo na ebandeli ti okokisa vision wana. Nzambe kotika yo te. Donc esengi no obanda yango lolenge nyonso yo ko banda yango. Parce que kobanda vision ezali facilité. Makanisi mingi yelaka mutu. Yeba ke makanisi nyonso ne yelaka mutu wana ya kobangisa, ya kolengisa ye. Ezali nde diable mutu yelaka ye makanisi wana. Pierre pourront les faire à votre place. Alors si les pierres les fait à notre place,
est-ce que nous allons gagner, est-ce que nous allons bénéficier alors que nous avons été créés à son image? Très bien. Si quand on a la question, Florence, c'est vraiment un très bon et beau cours. Disons, même le thème que vous avez développé, c'est vraiment crucial parce que je pense que dans la vie, tout est vision. Moi, personnellement, quand vous étiez en train de parler, j'ai vu tout ce que je fais, même au niveau de Bondeco, c'est vraiment tout part d'une vision. Vous avez mentionné de Moïse. Moïse a une spécifique mission. Vous avez mentionné de Noé. Noé a une spécifique mission. David a une spécifique mission. Moïse a une spécifique mission. Pendant tous ces cours vous a-t-il aidé à découvrir, comme tous ces gens-là, ces cours vous a-t-il aidé à découvrir aussi quelle est la spécifique mission que Dieu peut vous avoir appelé pour accomplir? Pendant 8 mois, à prendre ce cours, qu'est-ce que vous avez tiré dans ce cours? Comment vous pensez ce que vous avez maîtrisé de ce cours va aider l'église où vous priez si vous avez ou les ministères où vous servez? Qu'est-ce que vous avez tiré de ce cours que vous pensez va aider l'église à accomplir sa mission? Azana don wana ya apostolique. Donc ngai pe na soutenaka ye, ngai pe na travaillaka na ye. Donc naza wana pe kuna kusale na Nzambe.